Comment obtenir sa délivrance et comment conserver sa délivrance. Les esprits méchants, les esprits des maris et des femmes de nuit travaillent toujours et souvent avec des esprits humains. Mais le diable aussi peut camoufler. Quand on a mutu so aza esprit faible azui balati elongi po ba camoufler. Batia yo na confusion. Wa kokota na mwa bato wana mais azobanga okoyesa bato wana nini na. Otangi abi mon peuple périt parce qu'il manque de la connaissance. Bato mingi bazobanga parce que baza na connaissance te. Yango obengani milimo wana, il faut se rassurer que bakei. Soki mpe mwasi faut alongola peut-être bilamba soki azali mpona problème ya kobota, il faut akende mpe na sexe ne moko kuna asala baservice awendre ye, nayebi te. Mama, omoni Yesu Masiya Nkolo na biso nde modèle. Tomoni te Yesu koki esala biloko wana. Biso ba ministre oyo toza ko exercer mosala ya kosunga bato na kokangolama, toza mpe na besoin ya délivrance. Oza ko exercer délivrance epa bato mosusu, yo moko eza na ba aspect moko oyo nano esili kozala traité te na vie na yo. Oh, wana ekomi ma, wana ekomi Prophète ye moko wana akoti na kikoso mpenza, asukola yo. Nini, azonika yo mpenza, alongola milimo nyonso. Wana ekomi égarement. Biblia elobi que sert-il un homme de gagner ce monde et de perdre son âme? Let's go. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Shalom, fidèles téléspectateurs du Nazaréen. Encore une fois, Mariam. Hein? Akiteli bino mpenza deba, ataka bo invitaki nga te, mais akiteli bino mpenza na bandako na bino, na sali mpenza atterrissage forcé elongo na prophète Moïse Luvus oyo bomeseni nde akolanda ye na ba différentes émissions ezoleka na table sainte, hein? Et puis na site nini kita bana Nzambe nde alobaka ntango nyonso ezalaka kaka moko, mibale te, misato te, les Nazaréens 100% christianisé. Et na table sainte lelo nde nauti kolobaka na mingi te, invité na nga bosi boyebi eza bongo prophète Moïse Luvus oyo bosi bozwi momesano ya kolanda ye na ba différentes émissions eza koleka na awa concernant le phénomène de mari et femme de nuit. Mais yambo apesa bino mbote, tokenda na kokumisa Nzambe oyo asali biso ngolu mokolo ya lelo, to se mouvoir, toza compter parmi les vivants, boni bakufi bien aimé na journée ya lelo, mais yo nanga Nzambe abateli biso, il y a de quoi kozongisela ye matondi au travers cet élément. C'est parti avec la régie. Oh, ni nani, ni nani, eh, eh, ah. Dibidon, dibidon, di, dabibon, dabidon, di. Ni nani, ni nani, eh. Dibidon, di, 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 da, dabidon. Asante sana Bwana. Dibidon, di, da. Bidon, da, da, di, da, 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 da. Bandimi na Yesu, eh, eh. Come on. Tokumisa Masia Yesu, eh. Yesu akosaka te. Akosaka te. Yesu abwakaka te. Nalabi seleka, eh, eh. Ngai nakosalela Yesu na ngai. Nakosalela Yesu na ngai. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Est-ce que tu peux acclamer le roi Roi de rois. Bandi mina Yesu eh, eh. Sabadindo tokumisa Yesu Masiya na ngai aza na bomoi Yesu aza na bomoi Shama aza na bomoi aza na bomoi yemba. Huitième. Huitième étape. Oui. Obandi komenacer sikoyo les hommes forts. Pourquoi je dis les hommes forts ou les femmes fortes? Les esprits méchants, les esprits de mari et de femmes de nuit travaillent toujours et souvent avec des esprits humains oyo bazwaka alliance ya kovanda na nsima ya kotikala koopérer comme des hommes forts et des femmes fortes. Mosusu komona, ntango mosusu omonaka mutu moko ya famille nde olotaka mingi. Mosusu ekozala, j'ai fait la délivrance, mwana moko amonaka papa na ye akopresse. Effectivement, son père était dans la sorcellerie, mais le diable aussi peut camoufler. Akozwa elongi ya mutu mosusu aza esprit faible, azwi, balati elongi mpo bacamoufler, batia yo na confusion. Alesenga bamasques nyonso tu oyo baza koutiliser kweya. Seigneur, na détruit bamasques na bango. Ale, que tous les hommes forts, que tous les femmes fortes oyo bakota na nzoto na nga, oyo baopéraka na ndako na nga, babima na kombo na Yesu, babima na nzoto na ngai. Okweyisi bango ndenge David akweyisaki Goliath. Bafort bazalaki vaincu. Nzambe apesa biso bokonzi wana ya kokweyisa bango. Ok, mais prophète, il y a de ces chrétiens, il y a de ces bana, il y a de ces personnes là oyo bamindimaka bango moko te ke c'est possible moto akosala auto délivrance. Bango balingaka mpenza ifo amona mpenza pase liboso na ye, komama ye loboko, kosala baservice wana wana mpenza kozala na assurance ke na passe na délivrance. Mais ye moko boye abangaka, malgré akozala na pouvoir, akozala na mwa bato wana, mais azobanga. Okoyebisa bato wana nini na Otangi abi mon peuple périt parce qu'il manque de la connaissance. Bato mingi bazobanga parce que baza na connaissance te, bayebi procédure nini ya kosalela te. Donc oyo toopesa eza procédure. Topesa ndenge nini okoki kokende étape après étape ovivre auto délivrance. Kobanga te, okos'engager dans un programme de jeûne et prière. Obi ozwi jeûne à 3 jours mpe obandi kobondela mpona koattaquer, kopresser babilimo wana. Okomona mpe omoni loboko na Nzambe. Okoki kosanga na processus yango étant accompagné par des frères et sœurs. Okozwa des partenaires de prière, des frères et sœurs. Obi bama bosoutenir nga na prière, tobondela elongo mpona likambo boye esongolo pakala. Tozoloba processus ya auto-délivrance eza possible. Okoki s'engager na yango yo moko personnellement dans un programme de prière avec jeûne. Pourquoi nazo insister prière avec jeûne? Jésus Christ alobi eza na bagenre de démons oyo babimaka avec jeûne et prière. Et les esprits des démons des maris et des femmes de nuit, les esprits incubes et succubes, baza baesprit oyo résistant, oyo basengaka jeûne et prière mpona koningisa bango, kosukuma, kopupola bango, kobengana bango bakende, parce que baza baesprit méchant, baesprit résistant. Résistant, oui. Osengage na programme ya jeûne et prière. Kozwa premier jour, ozwi temps ya repentance, bandi osala étude personnelle, bandi kose préparer. Deuxième jour, bandi kosala confession. Al troisième jour, osengage dans un programme de prière et jeûne. Okosala yango yo moko, okosala yango accompagné d'une équipe des hommes et des femmes qui t'accompagnent, des sœurs. Bato mibale bokosala yango elongo oyo baaccompagne oyo bobondeli, to mpe bokosala yango na cadre église, to mpe okoki kocontacter un homme de Dieu aza na mandat wana ya kosala mosala ya délivrance, accompagne yo mpe omoni loboko na Nzambe. Obandi korésister, kobenga na badémons wana, kobimisa bango. Et pendant ce moment wana nde place bamanifestation mpe ekoki kozala. Je vis pendant le programme ya prière auto délivrance, mwa moto abandi kose secouer, to mpe abandi koyoka pasi na se ya libumu, to mpe vertige, to mpe kosanza, parce que les esprits de mari et de femmes de nuit bakotisaka basemence impure na kati ya bato. Omona moto abandi kosanza, to mpe abandi koyoka biloko ezotambola na nzoto na ye, Bagaz mpe to mpe bagaz ebandi kobima ye na nzoto, to mpe omona motoki e. Donc makambo ebele ekoki kosalema moma, to mpe na se sekosala, akokokweya, abandi kohurler. Alors yango namoni, yango nalobi fo ozala mpe oza assisté na une ou deux personnes de frères oyo bayebi, bakoki bakomporte, bamoni bongo, bakoki banda siko komenacer, kobengana milimo wana. Alebima, tika nzoto ya ndeko oyo, tika nzoto ya ndeko na biso na nkombo na Yesu. Ntango obandi komenace bango, obengani milimo wana, il faut se rassurer ke bakei. Il faut se rassurer ke bakei kei, bamenace bango. Après, okoti sikoyo na étape oyo tobengaka obandi koexercer 9e point. 9e ou 10e point, ndenge bazolanda, obandi koexécuter jugement mpe koexécuter mpe koproclamer jugement contre bango. C'est-à-dire obandi koloba ndenge Bible elobi na biso na Psaume 149, verset 5 ti na 10, bible que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils exécutent le jugement qui sont écrits dans le livre de la loi. C'est une gloire pour tous les fidèles. Alors obandi koproclamer jugement. Jugement ezali nini? Que les hommes et les démons ne peuvent pas cohabiter. Oproclamer jugement, na proclamer jugement à partir ya tribunal céleste: esprit nyonso ya mari, femme de nuit ekoluka ekota na nzoto na nga, ezala juge, ezala châtié. Ke homme, femme nyonso, tout esprit humain oyo akoluka simba nzoto na nga, asui yango lisusu, adétruit yango, azala juge, châtié. E ntango ozosala processus wana, mama, tosala baprocessus ya délivrance mbala mingi. Ntango osisa délivrance, oyoka telefone ya moto eleli. Oboka ndeko moko ya famille abengi yo: "Oza wapi? On aza na besoin na yo." To mpo ozala, ozosala nini? Donc il sente ke moto oyo nakangaki abimi. Bamoni ke oza lisusu te. Donc kozala babiloko ya bongo, omoni, oyoki mpe moto abengi yo, to mpo omona moto aya visite yo, atala qu'est-ce qui s'est passé dans ta vie spirituellement, sentir elongi, avérifie yango. Donc oproclame jugement yana et puis oproclame sikoyo oyo tobengaka restitution ya biloko oyo babotolaki: santé, esengo, finance, kobota, oyo ezali prospérité, oyo ezali mayele. Makambo nyonso babotolaki, banda koréclame barestitue yango, parce que Bible ezoloba biso na Esaïe chapitre 42, verset 21 okiti ti na 22, Nzambe azoloba ete c'est un peuple pillé, dépouillé et dépouillé. On les a amenés, personne ne dit restituer. Nzambe azokama mpo nini motu moko te azali mpo aloba restitue pour mon peuple. Donc réclame la restitution. C'est là où Dieu nous avait dit abi napesi yo mandat ya kozongisa les choses qu'on a détruites. Nous exerçons dans cette grâce. Obondeli Nzambe arestitue, azongisa, afungola mayele, kitoko, santé, kobota. Nous avons vu des couples, na nsima kobondela mpo na bango, quelques mois après bazwi kobota. Nzambe avisite bango. Donc réclamer biloko wana ezonga na kati ya vino. Voilà en fait baétape oyo soki orespecte yango, ndeko oyo ozolanda biso, okoki réellement kobika délivrance, okoki réellement koconnaître une totale libération na se ya baemprise ya mibali mpe basi ya butu. Ok, prophète Moïse Luvusu, tozokeka malembe malembe na émission na biso ya lelo. Voilà, totangi bapoint 10 wana oyo moto akoki komisongi moko kosala auto délivrance. Bongo sikoyo, ntango bato bakendaka komona basali na Nzambe mpo bapasi na délivrance, mingimingi tokoma komona ke prophète akoloba be pasteur akoloba, Nzambe bapesi révélation, il faut asala ye service. Il faut des fois peut-être kosala baservice ya nzoto, kotouche bisika nini, point de contact ya malade ezali, babiloko ya ndenge wana. Prophète, nayebi te, c'est aussi possible ezala moko mpe ya bilembo ya moto koloba na délivrance po prophète ye moko to pasteur ye moko akende bisika malade ezali, atouche. Soki mpe mwasi, faut alongola peut-être bilamba, soki azali problème ya kobota, il faut akende mpe na sexe ne moko kuna, asala baservice, aoindre ye. Nayebi te. Mama, omoni, Yesu Masiya Nkolo na biso nde modèle. Tomoni te Yesu koki esala biloko wana. Tomoni mpe baapôtre oyo balandi lokolo ya Yesu basali biloko wana ata mokolo moko te. Le diable, c'est un rusé, et le diable, c'est un séducteur. Bandeko mingi bazwi oyo ezali bamauvaise pensée pendant ke bazosala délivrance ya Satana. Yakanisi Nzambe moto inspiré, mais eza Satan, milimo wana. Parce que qu'est-ce qui se passe, mama? Mosali na Nzambe moko, docteur Daniel Olokuya, surintendant ya Montagne de Feu de Prière na Nigeria, aza moko ya bamentor na ngai. Tokutana na ye na 2002 2010. Alobi akomi livre moko mpe, Quand celui qui délivre a besoin de la délivrance. Quand celui qui délivre a besoin de la délivrance. Biso baministre oyo toza koexerce mosala ya kosunga bato na kokangolama, toza mpe na besoin ya délivrance. Si, si. Ah, quand eza na bamoment oyo ezosala, eza na biloko oyo ezosala ke motu azosala mosala ya délivrance akomi mpe na besoin ya kosungama. C'est quand on n'est pas prudent, on ne crée pas de fondement, quand on ne veille pas sur ses portes d'entrée, quand on exerce, oza koexerce délivrance epa bato mosusu, yo moko eza na baaspect moko oyo nano esili kozala traité te na vie na yo. Nalobi na yo na 12 ans, mama, 12 ans, tu crois que pendant 12 ans nabongoli motema le 1er octobre 2000, 1992, ça fait aujourd'hui, par la grâce de Dieu, jour pour jour, 28 ans de vie chrétienne mpe ya kosalela Nzambe. Ntango naye mwana na Nzambe, naye koyamba Yesu, naye kozwa appel ya ministère, babondeli mpe mpo na nga, mais nazozwa baattaque aussi, naza koaider mpe bato, mais est-ce que ezalaki mpenza na efficacité makasi? Non. Eza ntango oyo oza kosala biloko na Satan akoki koattaquer, badémon na bakoki koinjecter bamauvaise pensée. Simba esika songolo, namoni biloko wana na point noir, le diable vous tente. Simba ye boye, mama, démon ya mari femme de nuit po abima na nzoto na yo mama, na nzoto na yo papa, surtout na nzoto ya bamama nde Satan azo attaquer. Oza na ntina te basimba baorgane na yo ya bamama to mpe basimba yo na mabele mpona babimisa milimo mabe wana na nzoto na yo, non, to mpe baoindre yo, non. Nakosukola mpe na linuka. Oh, wana ekomi wana ekomi Prophète ye moko akoti na kikoso mpenza. Asukola yo. Nini azonika o mpenza, alongola milimo nyonso. Wana ekomi égarement, ekomi égarement, ekomi ba hérésie, ba fausse doctrine. Mama, oyebi qu'il y a des bains religieux. Tolobaki yango parmi les portes d'entrée ekotisaka bato ya prison ya mari femme de nuit, ba bain religieux, bake kosukola yo na kikoso to mpe na butu to mpe na prophète moko akoti na kati ya libala butu su na badémon des eaux, na baesprit des eaux, bayeki susu kokonza mpe kodétruire yo makasi. Okomona ozwi lisungi pour un temps, mais nzoka nde ozoyeba te nini bazwi lisusu na bino, badétruire makasi. Donc ça ne se fait pas. Bakoki koimpose yo maboko te, basimba yo na nzoto mobali to mpe baoindre yo te. Il arrive aussi que ntango ozobondela, le Saint-Esprit peut te dire que ndeko wana asimba esika boye. Je le fais souvent accompagné na mwasi na ngai na ministère ya délivrance, to mpe so naza na équipe ya bamama mingi na travaille na bango. Mama, impose liboko liboso ya organe na ye. Nayebisa te kotisa te, impose liboko liboso ya organe na ye. Ntango impose, nous prenons, nous commandons que le feu du Saint-Esprit aille. Omona mpe to mpe motu ya motu aza te, naza na madame na ngai, nabi: "Mama, tia loboko to mpe simba ye na tolo." To mpe nayebisi ye: "Yo moko atia maboko na tolo na yo, tia liboko na liboso na yo." Et vous voyez la manifestation ebandi kosalema. Oza na besoin te pama okose tenter, on tente pas le diable, okodétruire ministère na yo mpe okokota na kati ya oyo tobengaka baforteresse ya Satan. Mosali na Nzambe, soki ozwi milimo ezali na kati ya bato, kokanisa te oza exceptionnel. Bakoki koya avec force mpe badétruire vie na yo, badétruire ministère na yo. Ebele bakoma kopesa raison, prophète. Lisolo ya la femme sunamite, oyebi yango? Nayebi yango, mama. Na mwana, ndenge ntango Eliza amatelaki mwana, atie monoko nde likolo ya monoko ya mwana, bakoma kopesa mingi ndakisa ya eteni oyo, prophète. Femme sunamite, mwana na ye ezalaki ka ya délivrance ya molimo ya mari femme de nuit te, ezalaki mpe sur instruction du Seigneur et ezalaki te mpona kosangisa nzoto na ye. Ozomona biloko wana ezalaki mpe bolumbu te. Ok, vraiment eza kaka échappatoire. Voilà, tokomi, prophète. Oui, tokomi sikoyo na étape oyo ya kobenga oyo tolobi comment garder la délivrance. Nayebi ke makambo oyo tolobi, peut-être eza na mituna oyo ekoki komata na motema na yo. Mituna eza ebele wana. Oyebi banimero oyo esengeli kobenga mpona kotuna mituna, et puis numéro ya prophète mpe ezali. Bokobenga ye mpo apesa de plus ample explication. Voilà. Comment garder sa délivrance? Comment obtenir la délivrance et maintenant comment garder sa délivrance, parce que délivrance eza malamu, mais eloko eza motuya mpo eza mposa na Nzambe obatela délivrance na yo. Délivrance oyo ozwi, obatela yango, oprotéger yango, parce que mposa ya Nzambe eza ke totambola dans la sanctification, dans la sainteté. Alors, comment garder sa délivrance? Étape ya liboso, esengeli oyeba ko awa ozwi, oconnaître délivrance, zala oyo tobengaka veille et prudent. Yobi veillez et priez, car votre adversaire rôde comme un lion rugissant, donc cherchant qui. Zala aux aguets, salaka un examen. euh, personnel régulier oyo tobengaka euh, examen ya conscience régulièrement. Ntango otali, est ce que eloko oyo, eloko boye ekomi te, est ce que nafungoli porte te? Ntango oza koveille, et tu veilles par la parole de Dieu, ozo veiller en marchant dans la parole de Dieu, ndenge David alobi: comment le jeune homme rendra-t-il ferme ses sentiers? C'est en gardant, en marchant d'après ta parole. Donc il faut tambola liloba na Nzambe mpo veiller kofungola lisusu baporte d'entrée te. Veiller kofungola lisusu baporte d'entrée te, yaya. Baporte d'entrée epesaka accès na ennemi, bamauvaise pensée, baimage pornographique, bafilm pornographique. Wani baporte d'entrée? Baporte d'entrée ebele, tolobeli, tolobaki ebele: banégligence ya basoin intime, pendant période ya menstruation. Donc baporte Na d'entrée première émission na biso tolobelaki likolo likolo. Soki otali baémission eleki wana, omona topesi babiloko. Émission, oui. Baporte d'entrée wana ebele, veille na yango efungoma te, po ete Satana azwa accès te. Mpe ya mibale, vanda na kati ya liloba na Nzambe. Bible elobi na biso que la parole de Dieu habite en vous abondamment, Colossiens 3:16. C'est-à-dire, banda kotangaka liloba ya Nzambe. Lelo omoni bandimi mingi, vie ya kotanga liloba ya Nzambe eza lisusu te. Eza te. Toza na babible na telefone, mais mingi totangaka te. Totangaka Bible kaka dimanche to mpe bajour ya culte. Mais discipline boye, oke yo moko ozotangola moko, ozotanga loba Nzambe, ozomédite, ozwi portion écriture, ozomédite, oréfléchir: liloba Nzambe elobi na ngai nini? Nzambe azointerpele ngai na nini? Eza te. Ozokóma na vie wana, discipline ya kotanga liloba Nzambe, ya komédite, ya koétudie liloba na Nzambe, ya koconfesse liloba na Nzambe. Mpe yokaka liloba ya Nzambe mingi mingi, parce que oyo ezoyoka mingi, yango nde ezokóma objet ya bapense na yo. Yango mpe etikala na Yango âme na ezotika yo. Na âme na yo, ezonourrir esprit na yo. Na casque na yo, liloba Nzambe, baprédication, baenseignement na telefone na yo. Yaya, biso toza bana ya royaume de cieux. Esengeli toyeba koentretenir vie na biso. Toza baleki nzela awa na mokili. Biblia elobi: que sert-il un homme de gagner ce monde et de perdre son âme? Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na miniti oyo, nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo, galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo. Donc yo opesa, ofuti mbongo kuna partir ya Poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi e, agence lisusu ndenge esasu molongo kuna. Eh, mpo nazela susu. Kuna eza mambo ya molongo te. Ye esi afuti mbongo kuna partir ya Poto, biso tozoke korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko. Yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupere biloko olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, me nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso, mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupere biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 dollars, 15 dollars. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na Poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Spain. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Luka entretenir vie spirituelle na yo. Luka entretenir yango. Bible dit affectionnez-vous aux choses d'en haut. Car là où notre vie est cachée avec Jésus-Christ, toluka os'affectionne, os'attache na makambo ya likolo. Donc tondisa liloba Nzambe na motema na yo par l'étude, par la méditation, par la confession régulière ya liloba na Nzambe ekoyede okola. Pe troisièmement, développer une vie de louange et d'adoration. Une vie de louange. Bible ezoloba na biso Acte chapitre 16 25, Paul na Silas na kati ya prison bazo sambela, bazo yemba, bazo sambela, bazo yemba. Une vie de louange et d'adoration personnelle ekotia yo likolo ya ba oppression. Donc tia ba cantique ya louange, ba cantique ya victoire, ozokumisaka Nzambe. Yo moko oyembaka mingi. Koyemba eza likambo ya mongongo te. Okona nayemba eza mongongo abe te. Yemba, kumisa Nzambe. Ata na mongongo wana, kumisa ye, yembela ye, sanjola ye, kumisa ye, belela kombo na ye. Parce que le diable aza na difficulté ya koattaquer yo soki ozo développer une vie de louange permanente et d'adoration. C'est vrai. Soki ozo développer na ba pensée na yo. Nga na yeba même na nzela ozotambola, même ovanda kati ya motuka, omona nzembo oyeli, obimisi yango, ensuite oyoka soni, eh, bato bango, comment les gens vont me juger? Les gens là qui vont te juger, ils ne peuvent pas t'aider. Hein? Oui. Les gens qui vont te juger, mais eux-mêmes, ils ont aussi des problèmes. Alors, aux autres là, miso ya bato, Yesu alobi na Marc chapitre 8, c'est lui qui aura honte de moi devant les hommes. J'aurai honte de lui devant mon père et devant les anges. Les autres là, bato ba juger nga ndenge nini? Eh, bato ba otala nga, eh. Oh, yo poko mi passé, yo poko mi massé. Eh, eh, kumisa Nzambe. Liboma ou bien Eh, surtout bandeko boza na étranger, omona, mais, oh, de, vous aussi avec le, obengo, oh, boza ba fanatique. Eh, eh, oza fanatique te. Ozo développer, ozo entretenir, ozali délivrance na yo. Vie ya louange, vie ya adoration. Engelo ba en tant que mwana na Nzambe, okoko obimaka ndako ndenge wana te. Okoko mpe kolala ndenge wana te. C'est vrai, ntango soki obima na pression obondeli, mais vie ya adoration. Za na casque, za na écouteur, za na téléphone na yo, tia ba nzembo adoration. Ba nzembo nini yo yokaka? Kumisaka Jésus, adore le Seigneur, ba nzembo surtout ya victoire. Hein? Oyo ezolakisaka Nzambe akangolaka, Nzambe afungolaka, les cantiques de victoire. Quatrièmement, senga Nzambe a baptisé yo de l'esprit de vainqueur, de l'esprit de foi. Un vainqueur, c'est comme un lion. Ma Bible dit, Proverbe 30, 30, les lions, les héros des animaux, ils ne reculent devant qui que ce soit. Celui qui est baptisé de l'esprit de vainqueur, agit comme un homme de foi, un vainqueur, azongaka nsima te, abangaka te. Bible dit, nous n'avons pas reçu un esprit de peur pour être dans la timidité, mais un esprit de force et de courage. Zwa molimo ya nguya, molimo ya bomoi, tatolaka, lobaka. Bible dit, j'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé. Un vainqueur, c'est celui qui parle, c'est celui qui déclare, Satana, tu n'as aucun pouvoir sur moi. Bana nanga bayeba. Mes enfants savent, soit bani okanzo, ata okanzo vite, Satan, tu n'as aucun pouvoir sur moi. La maladie, tu n'as aucun pouvoir sur moi parce que Jésus a porté la maladie. Développer vie wana, déclaraka. Esprit ya vainqueur ekosalaka obanda kotatola, obanda koloba. Le diable connaît la puissance de la prière. Développer esprit ya vainqueur, lobaka, déclaraka avec foi, avec force. Cinquièmement, banda ko veiller. Eloko eza très important. Veiller à ce que olalaka jamais na kanda, na amertume, na souci. Eh, wana nde likambo pe te. Veillez à ce Chez que les mariés, hein, vous problème ne sérieux, couchez quoi. point avec colère, avec amertume, Voilà, avec problème sérieux. souci. Oui, Bible elobi na biso que la colère de l'homme n'accomplit pas ce qui est juste devant Dieu. Amen. Bible elobi na biso que ne vous mettez pas en colère, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Parce que Ne donnez pas l'accès à diable parce que vous n'ignorez pas ses desseins. Kanda epesaka accès na Satan. Kanda epesaka accès na bademo, bamarie femme de nuit bakoatake yo. Soki olali na kanda, surtout na couple, hein, soki oza na barelation sentimentale, le diable attaque souvent na domaine wana, mpo bolala na kanda, bozwa ntango osambela te, ozwa ntango prie te, bona bolali munda mutu, opesani mokongo munda mutu kote. Ntango mosusu oloti mpe nzoto mabe, mo mpe obetela papa eza te, obombi yango na motema na mpo nini olalaki na kanda na yo. Nzoka nde ntango mosusu Satana azwi nzela, abandi korépandre baasso na ye, baattaque na ye lisusu likolo na vie na yo. Donc veye olala na kanda te. Amertume, bololo na motema, hein? Tu as connu une déception, tu as été abandonné, okoti na amertume, sentiment même ya rancune, rancœur. Biloko wana epesaka accès epa Satana. Milimo ya bamarie femme de nuit bazongaka na biloko wana. Souci na motema na yo, évite. Bible elobi na biso: "Ne vous inquiétez de rien", car nani na bainquiétude na ye akoki kokomisa suki na ya motu mwindu to mpe pembe? Et enfin, ou plutôt une autre étape ezali: lisez les Écritures qui vous rempliront de foi et de victoire avant de vous coucher. C'est-à-dire, avant lala, lala na pensée ya liloba na Nzambe. Tanga écriture moko ekopesa yo foi, ekopesa yo victoire. Bible dit: "Médite le livre de la loi, que ce livre ne s'éloigne pas de ta bouche, méditez-le jour et nuit." Eza discipline. Il faut kolisa discipline wana. Ndenge oloba wana, olala te so natali série na nga te. Komisa Bible série na yo, komisa Bible série na yo. Tanga verset moko ya Bible avant olala. Tanga so omoni ponge bandi koya, tanga. Komilalisa kaka te ndeti ngulu, ndeti soso te. Biso oza bana ya Nzambe, nous avons une vie à développer, à entretenir, une communion à maintenir avec Dieu. Tanga liloba Nzambe abolala, lala na pensée biblique moko. Et étape mosusu ezali septième étape: avant olala, senga Nzambe alibere baange na ye, baenvironne ndako na yo, baéleve une muraille de feu afin que badémon wana bafranchir te, bapénétrer te. Seigneur, libère tes anges, qu'ils élèvent une muraille de feu tout autour ya ndako, tout autour ya chambre na ngai, tout autour ya mbetu na ngai. Bafranchir te, basimba nga te, même na se ya pongi. Très important, ntango ozoloba yango, le Seigneur apesa biso baange mpo baexercer ministère en notre faveur. Et prier en esprit, soki osambelaka na minoko ya sika, eza important koluka baptême du Saint Esprit mpe kosambela na minoko ya sika. Ce ne sont pas des aventures. Minoko ya sika eza moko ya arme oyo erepoussaka mpe badémon et mari et femme de nuit. C'est vrai, prophète. Ntango ozoprier en langue, ozoprier na minoko ya sika avant olala, zo au moins 15 minutes à prier en esprit, oza kose recharger spirituellement. Prier en esprit, prier en esprit, prier en esprit avant olala. Mpe eloko mosusu, oindre nzoto na yo. C'est là où je parle de l'onction d'huile. Okozwa huile d'olive, obondeli mpo nango, oindre mbeto na yo, oindre nzoto na yo, yo moko baoindre te, yo moko, surtout quand tu as des attaques ozali permanent, oindre bapartie intime na yo, oindre nzoto na yo, ose oindre avant olala mpona ozala préservé na suyi mpe na baattaque wana basimba yo te. C'est oindre, oindre régulièrement to mpe après une semaine, après un mois, oindre chambre na yo, oindre mbetu, oindre basous-vêtement na yo, afin que ezala sanctifié, mise à part, protégé. Et enfin, une autre porte, une autre clé, 10e clé mpona kobima na yango ezali continuer à lutter contre les assauts ya baattaque wana na nzela ya prière et jeûne, c'est-à-dire développer via prière et jeûne. Ezala na programme moko oyo ozwaka ata prière et jeûne na semaine, ata une fois, omona ekomaintenir yo ali wana ti milimo bakokende, parce que ce sont des esprits qui reviennent à la charge, qui reviennent aux assauts, aux attaques. Moi, je vous parle de mon cas: 12 ans de lutte, 12 ans d'oppression, mais le Seigneur a fini par nous donner une victoire oyo bakenda libela mpe bazoya lisusu te. Ntango ozorésister na bajeûne, prière, ozorésister, omona bakei. Babi awa toza lisusu na esika kosimba te parce que tomoni ete moto azobatela ndako na ye malamu. Parce que Bible elobi na biso soki moto un homme fort garde sa maison, cette maison est bien gardée. Amen. Donc voilà en fait oyo ezali ba étape ekoki komema yo au vivre une vraie délivrance et obatela délivrance na yo na etali ba phénomène ya ba mari pe femme de nuit. Au fait, moi je luvusu ba procédure nyonso ntango ya comment garder sa délivrance eza kaka ndenge moko oyo eza mpona auto délivrance. Sikoyo soki olingi oleka na maboko ya mosali na Nzambe, aolandelaka meme procédure oyo. Soki mosali na Nzambe alingi asunga yo, ça dépend ya grâce oyo ye aza na yango mpe ya connaissance oyo aza na yango. Il y a de ceux qui ont par l'exercice ya mosali na Nzambe ya connaissance bango baza na yango, basometa directement bato na jeune abondeli mpo na yo. Ba étape procédure oyo e ezali important surtout mpona moto azosala auto délivrance personnelle. Mais mosusu okoki koescamonter 2 ou 3, mais les fondamentaux koescamonter yango te. Repentance, hein, koyeba ba porte d'entrée, hein, kosala aspect purification par le sang de Jésus, kolier ba esprit, koja surtout na procédure ya délivrance. Eza ba étape okoki koescamonter yango te parce que bato mingi omona ata mosusu le fait que aza na connaissance moke, parce que connaissance ekolaka, révélation ebakisamaka mokolo na mokolo. Na niveau ya révélation boyebi azali kosala les méthodes peut-être qui ont aidé hier, aujourd'hui ne peuvent peut-être pas aider. Il faut ata mosusu ozwa une direction divine. Neza ata mosusu olingi obondela, oyoka le Saint-Esprit te demande à ce que moto wana abanda koadorer. Bobandi koadorer kaka, bobandi koadorer, bobandi koadorer. Pendant l'adoration, le Saint-Esprit lui-même prend le contrôle. Yo déclaré la parole d'alliance, obi Seigneur, tu m'avais mandaté pour ça. Azui processus. Au moins la prise que ozongi la charge, au même qu'on a repentance, au même qu'on a renoncement. Mais adoration kaka et ça que le Saint-Esprit a mettre mal à l'aise ba démon a troubler bango. Donc faut koyoka kozala l'écoute ya molimo mosantu et comment tobengaka monotonie te, mais ezala sous la direction du Saint-Esprit. Mosali na Nzambe oyo azoyoka molimo mosantu akozala efficace mpona kosunga bana na Nzambe na mosala. Ok, prophète Moïse Luvusu, tozoke malembe malembe na kochute na eteni na biso ya lelo. Lelo tolobeli biteni mibale, comment obtenir sa délivrance et comment conserver sa délivrance. Oui, motuna ya suka ezeyeli nga prophète Moïse Luvusu ya mboto chute na émission na biso ya lelo. Ya de cela e bayaka koluka kaka Nzambe soki likambo ezali neti kaka po azala délivrance na ye ya milimo eza kotungisa ye, ekozala ya mari femme de nuit to bamilimo eza ya lolenge ebele, mais ifaka soki azwi délivrance ye wana kati makolo relation na Nzambe esili tula mwisi aza asubi te na église moko bato ya lolenge wana yebi te koloba na bango nini te. Il est important ndeko ozolanda biso koyeba ke l'église ou la communion des enfants d'église ezaka bâtiment te, bisika bana Nzambe azosangana eza important mpona koaider yo o maintenir mpe chaleur ya malamu mpo kola. Nalobaki te plante ezalaka na besoin biloko mingi mpo kola. La plante a besoin de l'eau qui est l'image de la parole, la plante a besoin d'une bonne terre oyo eza image ya motema ou place ezokweya. La plante a besoin de la chaleur, hein? La plante a besoin de la lumière qui est la révélation. Oza na besoin ya chaleur, communion ya bana na Nzambe mpo na chaleur wana ofungwama os'épanouir. Soki plante mbuma ebwakami na se, chaleur eza te, ekoseclore te. Mais chaleur, communion ya bana na Nzambe ezopréserve mpo ozala séduit te, ezopréserve mpo okweya te. Batela communion na bana na Nzambe. Zala attaché dans une église où Jésus-Christ est reconnu comme Seigneur, où la parole de Dieu est proclamée, où on marche selon le principe ya bana na Nzambe. Communion na bana na Nzambe, veiller na ba fréquentation na yo. Ba fréquentation na yo eza très important. Il faut veiller na yango. Pe eloko mosusu, tu peux sceller ta délivrance par une action de grâce, ou tu dois sceller ta délivrance par une action de grâce. Soki obénéficier nango na nzela mosala na Nzambe, to mpe même na nzela ba enseignement ndenge ozoyoka boye, epesi yo procédure esungi yo, tu peux sceller une action de grâce mpona koreconnaître mosala na Nzambe: j'ai été béni, tala action de grâce yango oyo, bondela mpona ngai na ndenge oyo Nzambe asali nga. C'est un élément important, les actions de grâce, les offrandes d'action de grâce ekonetaka biso na alliance ya Nzambe na nzela ya basali na ye, parce que chaque homme de Dieu a une alliance avec son Dieu. Ntango yo osele action de grâce wana na esika ozwi délivrance, Ekotisi yo na oyo tobengaka sécurité d'alliance. Parce que Dieu nous donne l'alliance, il y a une sécurité dans l'alliance. À cause ya alliance ya David na Jonathan, bana ya Jonathan bazalaki babikaki bolamu. Bana na biso ezala ya nzoto ezala ya molimo bipai bazali nyonso bazobika mpe ozali bolamu ya Nzambe à cause ya alliance na biso. Ngai aza na mwana ngai moko na Gabon, régulièrement abenga ngai ete mosusu papa azwa action de azwa dime na ngai, et elle vit la main de Dieu. Ayebisi nga papa moko tozali basali na Nzambe mingi avant même makambo oyo lelo ekota ya mosala ya Nzambe ebima polo epai na mboka na biso. Me abi awa epai na biso ebomamaka te ke pasteur oyo neti basango, pasteur oyo aza na franc maçon, pasteur oyo aza na rose croix, bayebi na bango, mais bazokende mpe na église. Donc il a eu du mal à évoluer, mais le fait qu'il a gardé les contacts et préservé la destruction à disséminer. Voilà en fait oyo eza biloko toza koinsiste na yango. Yaya, zala na église bipai ozolia liloba na Nzambe, bipai ozozala chaleur na baninga na Yesu, ozokola. Veille na bafréquentation na yo, parce que ntango mosusu baninga mosusu banotambola bango, c'était des amis, des sorciers déguisés en amis, des sirènes déguisés en amis. Yo ozoyeba te, nzoka bango nde batakaka yo. Oui, prophète, motuna mosusu elinga ya mboto clôturé. Nalanda kaka na ndenge papa Molaire atiaka na baémission na ye, akini makambo bazali kodélivrer mwana moko. Nayebi te soki ezalaki milimo nini. Pasteur, bazwi pilipili, batuti, bakotisi na miso. Mosusu peut-être bazwi fume, bazochicoter ye mpenza. Donc yango nde kokimisa milimo, nayebi te. Maman, la délivrance est quelque chose, un acte spirituel. Il n'y a pas de sévices, il n'y a pas de châtiment corporel oyo il faut kosala mutu po azwa délivrance. Non, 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 non. Wana eza komaltraiter mutu, wana eza komaltraiter mutu. Oza na ntina kobeta fimbo te, ya kotumba mai ya bougie te, ya kotia ye pilipili na miso te. Non, ça c'est torturer et eza violence. Ntango ozosala mosala epa motu bongo, eza violence et c'est punissable par la loi. Oui, motuna mosusu vraiment ezoya kaka, tolinga tokata émission, mais mituna ezoya kaka. Ekoki kozala mwana Nzambe akende église moko songolo paka, ndenge oti koépingler wake ya de ces prophètes, bapasteur wana baza na franc-maçonnerie, na baloge songolo pakala. Mais soki yo mwana Nzambe oyo oza délivré, oye na église wana, misala pasteur koki kosala ete influence likolo na yo, milimo ekendaki ezonga lisusu? Ekoki kosala bongo, mama, parce que Bible ezoloba na biso na Psaume chapitre 133 verset 1 ke eza malamu bana Nzambe bawumela esika moko, parce que ezali mafuta, eza on dirait mbula mpe eza on dirait mafuta ezokita na mutu Aron, ekiti na mandefu ntina elamba na ye. Le pasteur qui est l'image de la tête, l'image d'Aaron, onction ezokita likolo na ye, koki koaffecter bato nyonso. Alors soki ye aza na onction moko satanique oyo aza opérer na yango, onction wana eza mpe koaffecter bavie na bino, eza kosuye bino mpe ezofungola. En fait, omona yo obenganaki, moke kuna efungoli su porte, ba esprit d'attachement wana ekangi yo, eye su kooppresser yo. Omona ozalaki bien, mais ntango okomi soki okende église, omona okomi kovivre su baattaque wana. J'ai rencontré des gens, ayesinga: "Papa, nazolota pasteur oyo na bandoto na ngai aza koattaquer ngai." Nabi oui, bon, peut-être mosusu mpona oloba mwana Nzambe te. Bon, ça tobonda, tika tobonda. Obondeli, bomona mosali, entre guillemets, mosali na Nzambe amanifeste na nzoto ya ndeko wana. Donc c'est important. Voilà pourquoi le choix d'une église, dans le bango toujours, est une question de révélation. La rencontre d'un homme de Dieu doit se faire par révélation. Bondela Nzambe ayebisa yo nani oyo biso tozali. Nayoba toujours na bana Nzambe: bondela Nzambe, otuna Nzambe moto azoloba, est-ce aza mosala na yo, est-ce aza ya yo, est-ce nakende, est-ce naluka ye to naluka ye te. Napesi yo devoir wana. Nzambe apambola. Oui, liloba suka mpona lelo, prophète. Liloba suka mpona lelo. Tosala au moins cette émission na nyonso oyo, orésumé yango et puis conseil à donner. Merci mingi. Ya liboso nalobi merci na Les Nazaréens oyo epesi biso vraiment opportunité ya kofungola, kodéfouler oyo ezali ngolo Nzambe apesaki biso ya kosunga mabota, kosunga bato na se ya baprison satanique, na se ya bacachot ya bamarié femme de nuit. Mpe naza kopesa bana na Nzambe mbote. Nazoyoka yango, délivrance eza possible mpe tu peux vivre une vie libre, épanouie, kosala Nzambe na esengo. Continue koyoka, kos'attacher na chaîne oyo, okozala déçu te. Mpe nous sommes disponibles mpona ko korépondre na mituna oyo ekoki komata na motema na yo, mpe même kosunga na losambo, na losambo. Na losambo, j'aime la prière et la prière. Wana eza bilei na biso. Tokoki kobondela na mosika, tokoki kobondela namona loboko ya Nzambe, tomonaka yango na délivrance na mosika na telefone. Tokoki kobondela mpe ekoguide yo mpe ekopesa yo, ezali direction divine ya Nzambe oyo bakosan sortir. Voilà pourquoi nous disons que nous sommes disponibles pour mettre au bénéfice du peuple de Dieu la grâce que Dieu nous a donnée. Merci. Ok, prophète Moïse Lubusu azalaka na mboka Mwanda, mais de temps en temps ayaka na Kinshasa, toprofitaka mpenza kozwa ye, kosala mpenza baémission d'affilée mpona kopambola libota na Nzambe oyo bazwami dans tous les cinq continents. Komela biso mpe epela moko na banimero eza affiche na ya baécran. Ntango mosusu tokozwa prophète te, bon, makambo batelefone mpe ezali moko mindondo, tokokomisa baquestion nyonso et puis okozwa biyano na yo lolenge yango esengeli. Mpona lelo tosuki awa. Napesi merci na mon coach, mama Tifani Mokwa, oyo asala ete lelo nabanda komona na liboso na bino. Vraiment, Nzambe apambola ye, Nzambe afungolela ye. Année 2020 oyo, biso na EPSA todécréter yango, ezali année ya barevendication ya badroit na biso. Ndeko, tika nayebisa, badroit nyonso yo perda wana toutes les années qu'on dévorait les sauterelles, cette année si nazodéclare kozongela yango na nkombo na Yesu Kristu. Voilà, mpona lelo tosuki awa. Prophète, nayebi ke okozonga na kimia nyonso. Saint Esprit atambola liboso na yo lokola motambwisi, azala le seul conducteur ya bisi yo kozwa. Mama Bobete, naoya na Mwanda kaka mpo na yo, naoya kosala bozinda motema. Vraiment, ekozala malamu mingi bamona yo mpe papa apetelako tolomela bi la perle. Perle, la perle de mon cœur, la perle rare. Bisous, napesi ye bisous mpe napesi bana nyonso ya Cité les Vainqueurs mbote, mpe bango nyonso bakoreconnaître biso de par le monde. Napesi bango mbote, baninga oyo bakoyeba, oyo tokola na bango, topesi bango mbote. Nzambe akontie kopambola bango. Bana ya papa na biso Ntingani, napesi bango mbote. Bandeko nyonso ya Maison africaine de prière, nakanisi moninga na nga monene, pasteur Moïse Mpieme, napesi ye mbote. Mbote na bana nyonso ya Exa, napesi bino mbote. Nzambe, mama, makambo ya Nzambe, soki ntango ya Nzambe ekoki, tokokanga yango eza te. Donc napesi bango mbote. À très bientôt, à la prochaine émission. Wata mosu okotuna ex ex elingi koloba nini. Kala mingi te, kolanda pasteur Moïse Piame oyo mama Tifani akoyamba ye, abetela bino na mozindo, na mole mpe na mokuse, vision oyo Nzambe apesi ye ya Exa. Voilà, tokutani mbala nsima ya nimero mosusu elongo na prophète. Tosali bye. Shalom, peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle eza kaka, to peut communiquer, information c'est que les Nazaréens aza na mwa souci moke, vraiment souci moko technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, nayebi ke boacceptaka biso na bandako na bino ka lolenge tozali. Vraiment, tokosenga na bino na bolingo Nkolo, bayo bolingaka kolanda mingimingi les Nazaréens, vraiment bosunga biso, bo s'abonner na Les Nazaréens News. Donc nde kaka ekomami wana, Les Nazaréens News, parce que Les Nazaréens oyo ya Kinshasa, nde oyo boyebaki liboso, ezwi un petit problème technique. Donc moyen tokotisa bavideo ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo ya mosala oyo tozala nango, tosaleli bino Les Nazaréens News. Donc Les Nazaréens News nde ya bino, Les Nazaréens News. Donc eza kaka Les Nazaréens, donc ndako ya Les Nazaréens, okay? Famille Les Nazaréens toujours, mais news obeti kaka Les Nazaréens News ndenge bakomi yango wana, oclique na place bakomi s'abonner, os'abonner massivement. Donc s'abonner, oyebisi mpe moninga s'abonner, oyebisi mpe ndeko as'abonner. Donc bos'abonner massivement, s'il vous plaît. Baye bolinga Nkolo, baye bolinga la sœur Tiffany, baye bolinga la princesse de l'Éternel, bosala yango mpona bolingo ya Nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit: c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Omonika émission otali oyo, attaque otali. Donc tozosuka kaka na ba minutes oyo, ba 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Parce que moi toke moula eza te. Donc ba témoignage oyo olandi oyo. Table sainte oyo olandi, mission kaka outi olanda oyo, attaque oyo olandi ya moke oyo. Donc cliquez lien oyo eza na se wana. Après titrage, kazo elandaka wana. Donc soki omoni titrage na se wana, omona lien. Alors cliquez lien wana, ekomema yo directement na Les Nazaréens News. Donc ocliquer kaka, donc otali attaque, okomona titrage eza wana. Sikoyo na se ya titrage wana okomona lien final, lien wana ekomema yo na Les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie mpo bokozala bokosabone ebele ebele ebele. Ciao. Batikali to batikali te, basili to basili te. Loba satana aza na baproblème. Oh, asimbi kisi, asimbi kisi ya likambo ya kisi te. Yo mpe kende oluka kisi na osala nini osimba. Let's go.